Ezokota pasta. Namoni bafamille ebele batelengana na balabala comme si bazalaka na ndako te. Bakomi kolalaka mpa bacamarade, mpe bavoisin mosusu afuteli moke moke, esimbi te, akomi okende otalaka talaka bato. Pourquoi vie ya pressé? Pressé. Vie po esimba, mama, nazopesa conseil: 2024, luka me métier. O 2024, calcul échange, bato bazwaka deya bamesure, makambo abe mpo bacomprendre aza wapi, azokende wapi. Kobonga eza bien, mais kobonga eza suka te, mpo babonga batika mokili. Bakenda. Oyo baya nsima babeta tolo na makambo bamonela mpasi te. Oyo asomba lopangu, aboma nzoto, akembaki mpasi ya bikonzo, asomba. Ntango asomba, alalela, mokolo asuka akufa, atikela misusu ore bazwa charge ya makambo ya moto atika mpe bomba bango basi bate bateki. Dorcas, yokanga très bien. Nazoyoka pasta. Nazokoyebisa yo, kolata ngambo ya mokili te lokola nde oyaka nango. Nakamwe. Kolo nango kutada banda mokili asundola ke. Ah, sundola. Akenda. Kenda. Yo na nga toye nsima, tozobetela mokili tolo nani? Na Na nini? Sala part oyo kosala, soki ekokisima nzela ke. Kende. Kende osomba ndako, osomba te, kokisa baposo motema ekoki. Papa ebele tokute bango na pauvreté, bazwaka chance ya kozwa, balingaka bisengo na vivre, batikela balocataire, batiki bana libanda. Bapapa balulaki ekonzo, ata baza na commune nini, batikela bana te terrain. Nde soki otali, ah, papa namonaki lokola atanga te, masomba ndako wapi? Mayele ya sagesse. Un jour nakozala na mwasi na bana, bana nga lobi siko kuna, ata naza te, bamona nga papa. Otali biographie ya papa, ozotuna na pembeni, papa azalaka boy koma na kiboyi, asombi ndako. Me bato lelo bakomi badirecteur mpo basomba ndako pa pasi, bisengo bafongoli yango ntina se. Voilà, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure. Vous avez beaucoup à biso partout dans le monde. La chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1. Oui, c'est pour la cabine source information KTJ Culture Africa. Toujours, na émission na bino oyo bolinga pe oyo préféra, Tokundola Bosolo. Boyebi ke Tokundola Bosolo elaka bino ba info vrai, ba info réel toujours. Oyo ngai simple servante na bino azalaka toujours na esengo ya koyambela bino bainvité ya ndenge na ndenge. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo, tokoyamba oyo tomesana kolanda butu lokola moi, oyo esika tomesana kozwa baconseil, Pasteur John Lite ya Petene, nde tokodécortiquer baactualité oyo ezoleka na mboka na biso ya mokolo ya lelo. Mes abonnés, nayebisaka bino, s'abonner massivement, bokozala déçus te. Sénateur Lutete, le seul caméraman oyo afilmaka film Jésus, fongola plateau, zula biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti. Merci beaucoup, Pasteur John Mbote. Mbote. Bonne santé? Très bien, très bien. Tokoti 2024, na début ya évolution, ezomona ndenge. Nga nasalaka baévolution bongo te, nga nasalaka bilan ke nazokende wapi. Nazoyebisa yo, naya neti bato nyonso, me nakontaka na oyo nga nazosala. Échec na nga, nga moni na osouffrir nango. Réussite na nga nde bato mingi bakolanda nga mpo bazwa, mpo bamoni si esimbi. Yango nalingi kosala babilan te ya ba 2024, 2023, nazobano clair. Oyo akosala babilan, oyo afungolisa compagnie, oyo atekaka, atali soki azwaki bénéfice to te. Ngai ndenge naza lokola nazomonaki, nazokende wana, namoni clair te, naza nanu mbamba, nata nanu championnat komema nga wapi. Équipe oyo eza qualifié te entre 4 premiers Ligue des champions abetaka masolo ya Coupe d'Afrique te. Babetaka lisolo ya wenze soki ozwi mbongo, nde soki bando kotuna wenze ekomi nde ndenge nini. Koma naza na mbongo, ntango natuna wenze eza nani, ata baexpliquer ngai, nakokende nani na nini. Donc soki otuni nga bilan 2024, eza kopesi nga kanda. Nazoloba no polele, nazoloba no clair et vérité, nazolobela ekiri ya bato baza na ngambo na nga. Mokili ndenge ezawa, soki kuna baseki, kuna baleli. Kuna bazobotama, kuna bakufi, kuna bazolela bayebi bango, kuna balokoti mbongo, kuna bavoyage, kuna barefouler, kuna libala eke na commune, babala na koto baboyi baboyani. Koto mwana asepeli mpo abotami, kuna akufi. Nayebi soki ozo comprendre. Kuna asali mosala, bafuti, aseki, kuna asali mosala, bapesi ye mbongo te. Awa tozoboye, mosusu akamwe na kisi ya moke abiki, ma mosusu kuna kisi ebele, mais ti lelo na hôpital, moi moko, butu moko. Situation ebele, mais nani akorésoudre yango? Comprendre, nayebi te soki ozo comprendre. Ekota, pasta. Yango moni makambo ya mokili, bato fo bayebaka. Salelaka yo mingi koleka bato, mais linga bato. Omoni nga, nalobaka clair. Voilà. Nga na nga toza mibale na kati ya moko. Na ndeni, pasteur? Ngai nde omoni nga, naza mibale na kati ya moko. Nga na nga toza mibale, faut todéfendre nga ti suka. Oyo ya kati akolongwa mokolo oyo ya libanda ekolemba, akufi, nga na do nalongwe. Nde tomonaka moto akufi, oyo ya mokili alembi ye, akabele kote kotendaka toke. Tokei. Tant que naza, il faut oyo ya libanda na respecte ye mpo abombanga malamu, mpo sans ye na kovivre te. Eza bongo. Soki oza comprendre makambo na oyo 2024, calcul echange. Bato bazwaka deya bamesure makambo abe mpo bacomprendre aza wapi, azokende wapi. Kobonga eza bien, mais kobonga eza suka te, mpo babonga batika mokili. Bakende. Oyo baya nsima babeta tolo na makambo bamonela mpasi te. Oyo asomba lopangu, aboma nzoto, akembaki mpasi ya bikonzo, asomba. Ntango asomba, alalela, mokolo asuka akufa, atikela misusu. Ore bazwa charge ya makambo ya moto atika mpe bomba bango, bazwi bateki. Ntango bateki, bazwi mbongo, bapanzani, bake bapoto, bakanti kosima, nzoka nde kigoigoi na bango esila te. Ore balukake lupango basombelaki biso, totikala nango, me toboma nzoto esimba. Bango bateki lopango, bakanti fa lopango nde kopesa bango fond de départ. Na kamwe. Bateka mapango, baza bafond de départ, bakenda kolukoluka vi, makambo esimba te. Esimba te. Pourquoi bolanda facilité? Nazoloba makambo clair. Ezokota, pasteur. Namoni bafamille ebele batelengana na balabala comme si bazalaka na ndako te. Bakomi kolalaka mpa bacamarade, mpe bavoisin mosusu afuteli moke moke, esimbi te, akomi otalaka talaka bato. Pourquoi vie ya pressé? Pressé. Vie mpo esimba, mama, nazopesa conseil 2024: luka métier mponaka classe te. Na kamwe. Naloba yango na makambo nyonso. Tala kutu makambo ya mabe mepesa métier, me tolingi yango te, me eza ti lelo. Makambo nini? Moyibi, kimoyibi eza métier. Oh. Na appuye yango te, me mingi ti lelo bazovivre na kimoyibi. Soki oteli mpe azalaka na babokilo, apesaka bango mbote. Bokilo akwesi mbongo, abi bokilo akwesaki mbongo. Donc bokilo atelemi, mobala malonga ye na poshe, bato mosusu ayi ayibi. Ekota, pasteur. Nayebi te soki oza comprendre. Efanda. Mosusu okomona bino nazoloba makambo moko, faut comprendre nga. Soki oyoki, oyoki. Na jugeaka te, me tolobaka makambo place eza. Likambo moi na moninga akoyela kobeta tolo te, mpo ayo mpe ebatami. Nayebi te soki ozolanda. Nazolanda. Yango omoni bamétier mingi tomoni na bato ya mabe, toyela kojuger avant te. Echele moyibi ye, mama, fanda. Fanda. Akolaka boye te. Makambo ye kokutana yango, soki asali métier wana te, akomona lipa te. Ayebi ke eza risque, mais soki akangi maboko, akosala nini? Mokili epesa chance te. Bana nyonso bakima classe, nga nde moto nandimaka nakima classe ya volonté. Oh. Nga classe na ngai naboyaki selon nga. Oh. Eza likambo mayele te, nazalaki mpe so bateme, naboya classe pa. Bazanga na minerval afutelo te. Minerval ezalaki nango, bazotina kutu nakende, me nga mona osantike classe na ngai ebalana te. Ebi te soki ozo comprendre. Donc nayinaka classe avant nabanda classe. Non, pasteur, jusqu'au classe ebalana te, comment? Mais mona yango kaka okende ofandaka na esika moko eza ya biso te, nakende okuta bana ebele toyebani te, uniforme ndenge moko, tovandi, bazotunaka biso makambo, nakomaka komaka na biki. Oh. Ti tokei récréation, topemi na se, batina topemeli te, tozongi lisusu, makambo yango ebandi. Donc ozomona okwana olekisa ya likaka apa ya pamba. Ah. Naza noir sur blanc, nabombelanga nga te. Oh. Oseki, nazolobela yo. Donc nayina classe avant classe elinganga nga, nayina classe kala. Oh. Na mawa, Nzambe mpasi alekisi nga na nzela mosusu, makambo ezokende mwa moke moke moke. Sikoyo napesaka conseil, bato tu bakenda na nzela ya classe, tobetele bango maboko. Mingi mpe basilisa classe, bazwa esengo te ndenge bakanisaka. Mingi bana badiplôme ya minene, mais soki otali poste azosala, kondima te. Poste azosala ebalana te na moto kutu azwa ta diplôme te. Oyo azwa diplôme te nde bakotya ye wana, mais moto asilisa baclasse asali wana oyo tondima te, bazwa baposte minene mpo monaka chance eloko pamba ndenge baloba. Mais chance ezalaka eloko pamba te. Chance eyela bato nyonso, Nzambe moko apona. Okoki kozala na nzela losambo te, mais Nzambe akindela chance, mais na kabi na bino akabeli nzela mabe. Yango bato faut bayebaka. Nazozongela mpe na répéta, tokende losambo kokumisa Nzambe. Makambo ya vie, kotiaka Nzambe na kati te. Tia ye nde abatela yo, akomisa yo na esika ozokende, projet si esimba. Oyo yo kosala na nzela wana etali Nzambe te. Oboyi koluka, atali yo. Oleli nzala, akamwe. Okufi, ayambi yo. So ozo comprendre? Ekota. Nazoloba makambo clair. Sikoyo lelo, pasteur, nde eza na bana be, donc bana nde bakotanga te mpo yo boya classe. Kopekisa mpo na nini? Oyo akotanga tangi, oyo aboyi na afandi. Babi bana na yo mo propre. Nazoloba nga kutu, oyo akotanga te ye, oyo akotanga ye. Yokanga, yoka naloba polele. Omoni bamétier mosusu kala na ba 80 90, tofinga yango bafaux métier. Nde makambo ezopesa mbongo ebele koleka classe. Makasi. Na bi te classe eza mabe. Classe na 85% na vie, bango nde baza na avantage. Soki otangi, ata osalaka te, eza kokakami etemi na embouteillage. Ntango bakofungola embouteillage, bokokende, bokokoma. Mais nazoloba bamisusu mpe batanga, babonga na nzela classe te. Makambo mosusu epesa ye vie koleka classe. Bocolo bamétier mosusu apart kotanga, yango nde esala makambo. Namona babeau-frère oyo baya na famille sa baye bafrançais, batanga te, bafingaki mobali ya ndeko wana. Mais makambo ya kosala na famille wana, même tasisa classe, asala. Asala yango te. Otali mutu boye, joueur, otali atanga te, abete babala moyo, akema na baphysique, chance epesa, komi na poto, salaire ne kaka moko eleki moto atanga ata 10 ans. Faut comprendre, mosusu akoyembaka biyembayemba, bocola ye, akendaka bekole ya oyo abandi liboma, akende orchestre boye, bazwi na tese, aleka, basala libumu, lelo koma mutu monene. Mpo na yebiso ke vie ya mutu, mama, fanda nye, talaka mutu na suka, akende ebandeli. Nzela akokende kobonga, Nzambe abomba bato nene banzela cafouillage, epesa mokili soni. Nzambe akola to soni, oyebi te, bakoseli oke baloko banda bomwana, oza na libabe or libabe te, ayebi nzela azokende na yo. Volonté, makambo Nzambe asalaka ekipaka ye moko nyonso, asalaka mpe apesa témoignage na bato kaka. Akopono na famille wana, akabeli oyo libabe, atikeli oyo litio, akabeli bandeko nyonso ya pembeni pembeni mbongo, atikeli oyo age aki mokolo, mapimeli yo mbongo, bazwi bapeti mike, baye nsima, atiki bango na bakopesi esimba. Kendeka kotala bango, tala valeur nini bakopesa wana lere ozokemba. Yo moko oyebaki na famille oyo nakoboya bango te, mais oyo malamu, oyo mabe, oyo soki akomi olinganga mpo nakomi na mbongo, ntango nakembaka, amonaka nga pamba. Ezokota passe. Polele. Polele. Nazoyebisa yo batémoignage ya vie. Yango omoni, soki ozokende na nzela oyo ozoluka, ozomona bingai bokufaka te, yo te. Ya solo. Naza noir sur blanc. Oya koyoka nga, merci. Vraiment. 2024, tochange mentalité, totala stratégie tozokende yango na vie. Kokendaka na sentiment, makambo moko tomona kala ezosimba, totingama. Change poste, même na match koti, soki abetako numéro 3, omoni clair te, keno na d, omoni clair te, koma na milieu. Tozaka na souci bi équipe egagner. Nayaki mokili na tanga, lokola esima te, tika nasaka cabine, nateka ata bashimboki. Obunga te, moto atanga soki arata classe, na cabine azaka makambo ka moke moke. Koma ata opesi ye chiffre mbongo, komela 084 te, koma souci ya classe esila ye te. Nayebi te soki ozo comprendre. Ekota. Bato wana azalaka azosala na cabine, malingi makambo ya politike, lokola asisa na droit, epesi ye mosala, ata koma mais nazoloba na yo, bato wana baza change mentalité, epesaka kopo ozosala na minute wana raison. Nga ndenge naza, eza na cope moko nacolaka te, nasukolaka mituka na Angola, napesaka yango valeur, ekomisaka nga mutu. Vraiment, passe. Etinanga nakende ti Lwanda, na voyage nango mpe ti Kisasa kosukola mituka. Namonaka yango kele yango moi, nasepelaka na Angola mpo nazwa formation ya makasi koleka Kisasa. Soki nakendaka na nzela kaka pasi te, nde nafungwama na vie te. Donc apa na Kinshasa ezalaka elo te. Na Kisasa nazalaki nanga coopérant, ezalaki mpe bien, mais tala kaka na Kisasa mpe naleka makamama, nasala bavoyage na nzela mai. Nga nakenda bataki moko koboya, nakenda mboka na batriko melika minene, bato ya mboka baboya yango, etulelanga na mboka, nazanga natiki ya kozonga. Talaka na mboka esika bato babolole baengage nga, nakomi boy. Moto ya mboka azalaka na mbongo te, azwaka siko moto ya Kisasa boya kofuta nini? Eloko afuti ya te. Salaire nange ezalaka biloko ebela, oya kotokisa manyoko, salaire ya yango oya koya na mbika yango. Salaire ka ya mbana. Mama, kotonda na kotonda. Kotonda na kotonda. Nde lifuta na nga. Talaka mboka bafuta lokola na Europe, sikoyo na ndenge ya kolia, 9 heures manyoko, 15 heures safu, 19 heures mbala, 0 heure masanga mbila. Yo mosantiki nakolia ti wapi? Otala otikaki koko na oyo, yango wana tosalaki, otikaki mama koko oyo baluka boye mbala avocat, nde salaire na mboka azolobela yo bamolekeseni. 5000 francs. 5000 francs kaka oyo ya mobimba aza nano mboka. Mais bakoyeba okwa ti coin mopa oye yeyo so oza makila pete, balie yo. Ya solo wana. Kuna ba 50, nazoloba na yo, kuna ba 50 francs, ba 100 francs, mbongo monene 1000 francs mpe kobimisa yango pa pamba te, bakotya ombeli na zamba. Pasteur, ya solo wana. Nazobetelo makambo nga namona. Soki azola 5000 francs, soki obombi yango. Mama, nayebi so et puis zala mabongo yango ya mike mike. Nazoloba na makambo mike, taka na mboka koko misato 100 francs ya milai milai oyo nazoyebisa makambo nga namona. To eza challenge ya vie. Nini yangi naloba? Oyo azalaka na vision molai ezalaka classe te. Bato bayeba na mokili, zoba atikala kozala te. Makambo bino bokoki, nga nakoki te. Oyo mpe nga nakoki, bino bokoki te. Tosangisa mokili lokwa nzoto. Nzoto abima moko département na département na makambo na nango. Aya tofandi awa, makolo afandi kimia, atikeli maboko na maloba mouvement. Munoko azoloba malie te. Ere akolia, kofanda nyako mika koyamba dunda tenge te. Gu eza wapi oyo ebimisaka mongongo na kati? Eza koya tio. Soki oyambi badi, akitaka pa apesa libumu kompe, bakabona oyo ake wese, oyo ake na nzoto. Yoka kaliki ntango mpe nzoto kotonda olie. Soki esilisi ye moko, nzoto abandi kosala triage lokola compagnie. Oyo tomema ye na wese, oyo totindika ye na masuba. Yoka makambo nazoloba. Nzoto eza compagnie moko monene. Soki osali erreur na likambo moko, nyonso ebebi. Koma moto asali accident, na erreur akatani loboko, tofingi infirme. Soki ozo comprendre, akomi na décadence. Likambo akosima maboko mibale ekomi moko. Soki moto akatani lokolo, akomi ndambo. Koma moto so akatani lokolo, lokolo wana epolaka, azotala me moko kolo lokolo akimi. Omonake nzoto eza na mystère moko epesaka confiance na ndenge eza. Kata na makolo na maboko, koko vivre. So balongoli kaka motu nyonso na mai ye wo, okoti cercueil. Sikoyo ezala bon point. Sikoyo bino bokosela makambo ke makambo ebatamaka na motema, lokuta. Bachange bato bamotema na hôpital, me makambo akala elongwa te. Fale kota na motema ya sika. Kosa bino, nalobaka polele. Oyo ayoki, ayoki. Makambo jamais batama na motema. Namona motu moko mondele na hôpital, batie motema kopala o motema kopala, fe raisonne makambo lokola mwana popi, me azongelaka makambo ya kala. Boni bana, otuni bana na motema sika, me motema kala balongoli. Oh, boni lokuta. Nakamwe. Makambo ebatamaka na motema te, fai na mutu. Zwa choc na mosisa, balongolaka ndambo, obungi famille nyonso. Okomi 96. Ah, liboma babougeaka moke, taninga abosanaka ndako, akomi na fulu e wo babouge parce que basi motema. Abetaka masolo mosusu ya kala ya bandeko na so fin na fulu, oki bali liboma ndanga azobeta masolo kutana nango kala va be abela. Mo babuki. Seke motema na ye eza kaka makambo ya kala yebi. Ezali. Liboma mosusu akomona leki na famille mpe atelemi, akamwe e yo opesa bango mbote. Motema eza. Motema ezali. Mutu nde ebouge. Soki azongi normal, liboma esili. Seke makambo epai na mutu. Tolobaka polele, bokosi bato ebele. Biso makasi. Mama nayeba nyonso. Nga technicien de guerre. Nazoyebelo polele. Soki oyoki ngo original, vie eza moko. Memango ndenge ozokende, kolelaka te pasi, lela nde kope ebima. Soki osali erreur na mbongo, ozongela calcul na buta volala. Raisonnaka 10 000 ya pasi oyo ozwaki, soki eke na perte, eza mbongo moke, me mpa nanga eza calcul ebele mpe mikolo yango mbongo eza te. Yango nde basi nazo biso polele. Olingi okóma motu na vie, ezaka na susi ya bacalcul ya ngambo ya mike oyo otikaka. Soki obongi, mata. Soki obongi te, zonga. Kobetaka lisolo échec te devant bato emoni bamona kopamba, sino tokomiteka pa Omiteki mobimba. Melaka ngenge devant bato bamona kopamba, betaka masolo abe mpo batika na susi. Me yo dukaka nzela kosimba wapi schéma vie. Ekota pasi. Nzambe asala na bato ya boye mingi. Baki église, bazobeta masolo ya pasi ya Nzambe, etali ye te. Betela Nzambe masolo ndenge olalaki, oloti mabe, apekisa batika okimia na butu. Betela Nzambe ndenge okendaka tanto yebi to kosala accident wapi. Me makambo etali moi tipoko ya Nzambe nini na kati? Obela te, oza maladi te, olelaka lelaka nini? Mwa ezosilela wana nzoto likolo ya basusi, me baninga bake kopi lipe ebimi nyonso, ofandela opeye elingi biso te, zoba. Bolole. Na makasi nayebi te so oza comprendre. Mama, nazoloba polele, toza na lero, fo oyeba mpe ebebi te, kote na yo nde ebebi. Makasi. Motu lokola nga nakofanda kaka, badéputé batie nani baleka babebisa yanga nini? Kope nanga nde soki ebebi, namoni mboka mabe. Jour bapublier ya président, otiaka mataka te. Ekutai nga na nzela kutu te ya wapi yo te, ekutai nga na jour bapublier, eza lokola chance. Ezalaka le 31. Ntango bapublier nga, nazokende, nakomi na magasin, naleka boye, namoni mpe président. Batemaki na station moko pembeni na motema mpiko na ngambo. Wana ye moko. Nga kote ya station, bafungisa supermarché moko na se, bafokoma na mai moko ekenda fleuve boye. Omoni président na télé wana bapublier. Ntango baopublier, ekutanga na magasin. Bato bandi kobimabima, namoni moko na jeep ondela eleka ye moko, mpe bajeep mosusu elandisi nsima, misu batemi ntina station wana ya ngambo. Je te dis, ake mpe deux fois ti bazongi, ngai na nzela ngako na te. Président azwi, ozomona ezalaka nango. Mais problème na ngai eza nini? Ye to te to nani, soki ozalaka Congolais, susika mboka ebonga. Mama, toza na lere oyo totyana makambo motema mabe pembeni. Nini esengi na Kongo mpo makambo emarche? Nazongela mpe naloba, yokanga bien. Ndako, soki solution ezoya na bana te, batalaka papa na mama. Papa na mama, nani aza na faute? Opiaka mbongo moke mpo balamba mabe, topesaka mbongo ebele, mama nani ka ekonza azokata. Yokanga calcul yango. Naza koyebisa oki no, faut sala très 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 attention. Dorcas, yokanga très bien. Nazoyoka pa. Naza koyebisa yo, kolata ngambo ya mokili te lokola yo nde oyaka nango. Nakamwe. Kolo nango kutada banda mokili asundola ke akenda. Akenda. Yo nanga toye nsima, tozobetela mokili tolo nani na nini. Sala part oyo kosala, soki ekokisi nzela ke kende osomba ndako, osomba te, kokisa baposo motema ekoki. Yokanga, na vie namona baparents ebele batikala balocataire ti bakufi, mais bana babeteli baparents maboko. Namona baparents basomba mapango, batika famille na désordre. Yokanga très bien. Nini nangi naloba awa? Nazalaka jaloux bato babonga te. Nayebisaka nde babolo babangaka bato bazwa. Bozalaka agité pour rien. Chaque motu na vie, Nzambe atiele limite ya vie selon calcul na ye. Kozanga mbongo nepadi kozanga kimia. Nazangi bomengo, mais na kimia, naza à l'aise, nakolisi bano, nakamwi nga locataire, mais bana ebele bakoli malamu. Koma libala ya mwasi na nga, tobayana te, malinga makasi koleka bato batia alliance. Yokanga très bien. Koma na mbongo ya bibamba, nasaka na kompani, nabombi na banoko na bana babokilo ti bamoni mpe foti te. Koma moto ya mbongo abeti tolo, bamonake na famille prêtre asaka batapage libanda, mais na famille baleki ne pas pasi. Sikoyo eza bongo mpona Ezala ndenge nini? Mokili ndenge ezokende. Oh, mama. Ekenda bongo. Mama. Oh, mokili oyo mpe ezokende mabe. Mokili ekendaka mabe te. Biso bato, tala bafamille mosusu, ndeko ye moko akende koluka vie na pasi sans aide ya famille ya papa mama. Akati ya bangola, akemba, akenda babraza, akoma bagabo, asala bane na bane ti akoma na bagana wapi kondima te. Souci nakomaka na mboka bapaya. Ntango akomi lelo na Poto, koma souci ya kozala ya libota na etikale na motema. Ntango abandiki akopa esimba, abandi kobengisa baleki ne papa na bana batata mwasi na bana baoncle. Abengisi bango nyonso. Abengisi na bacousin, donc akomi papa, abengisi 3 4. Souci wana ya kobengisa baninga, mais moko nde anyokwamisa baede euti wapi? Mosusu mpenza bateki ndambo ya lopango, batindi ye Poto, ake libela. Oyo nazo biso batili oyo na Poto, atikaka na batapage ya bilamba, alata masolo ya bato mosusu comme si nde akola na Poto. Bato akuti na Poto, alingaka mona bango te soki batekaka lopangu te. Ntango akomi na Poto, akomisi bakangaka ya Poto bamasa, baleki na ye propre baza na Kisasa, bazotelenga lokwa mapapa ekatani ti lelo. Akoma soki aye afutali na flat kote akola yina libela, atoli lelo. Tala ebele. Na bakomi. Na bakomi. Nazolobelo polele, soki oki okokamwa. Kwani bakomaka so baye kaka flat. Nazolobelo. Oyo bavandaki pasta, pourquoi bobongisa? Nazoyebisa yo, ene ya Bacongolais oyo tokosela Satan akanga mpe pays. Satan akanga pays te. Satan amonelaka zobo, apesi confiance, makangi ye mingi. Soki oza na confiance na yo, okoki kosambela te, mais makambo soki otimbela te, o nzela mabe. Ebele babengisa baleki na bango na Poto, basambela te. Motema malamu ekota bango uta wapi? Nayebi te so naloba nini. Ezokota. Mama, nazo expliquer yo clair. Mosusu okomona ye mpenza ti ya Kisasa, andimi azwa mbongo, asala makambo mosusu, avanda na flat ba $100, $100. Mais bino bandeko ne propre, orafandisa bino na 10 ans asali na Poto, aloba ata azwa ata $500 oyo débrouiller oyo aza nani, namema ata oyo rien. Kaka masolo ebele ebele, azopesa bino ba $10, bambongo moko ndre bobandi visi sika mpe akolobela yango mingi. $50 oyo napesi yo, longola 15, kende otikela nani oyo $10. Maana nikuti kobosana te, $5 ekomisela ye na njili na kobenga na tombole telefone na tu natuna motindi $50 abimbama. Nga moko kutu na ndenge nanga nabetaka kope, nazwaka 100 100. Yo ye na 50 na badiro osali na kanti kopianga ata 300 na banda kope, ozokabelanga mbongo loko otikanga na 8 ans. Makamwe. Telefone kutu naza bagiga na tiaka eza ata $10, mozopesanga $15 mpo ozotinanga nakabolakabola mbongo na famille. Nga mokolo be nakabolaka ba $10, on dirait mbongo ya kinzonzi. Babiloko nazoyebisa yo, soki olingi odiscuter, omemi nga ngambo. Soki bameko oswana ye wana, akosi makambo ya lokuta na bato. E wo nazalaki na souci namema ye Poto, lokola alobi boye, eseka aza mabe movema. Lukuta. Nayebi bango, lokuta na bandeko ya boye. Yango moninga, 2024, pas question. Mosala na nga na courage, oyo avaloriser nga, na valoriser ye. Oyo amoni nga mabe, fanda nabima zoba mpo na lipa, mais nadépendre na bato te. Conseil napesi ye. Vraiment. Nazoloba no vérité. Ezokota pa. Nasambwa na mosala na nga, mais kotalela bato na famille, rien. Camarade ya malamu, nakopesa confiance mpo olingi nga. Namona bacamarade oyo babongisa vie ya baninga koleka famille. Ovandi na famille 4 à 10 à 8 ans, omona ndenge bazwaka, bapesa oka bapromesse. So bokutani na fête, bakosi kopesa mbote, batuni ya landanga na bureau, landanga na ndako. Ere koya, so bayeka mongongo na yo, bakosi kolala. Mais camarade bokutani na ye sika, tali kaka makilo etusi, apesi yo kob kuta, aza na susi masa na ngai, yaka tokendaka komo, olali, yaka. Ozokama famille kutu naza na bango, balinganga boye te. Camarade tokutani kaka 2 minutes, oyo likambo nini? Nzambe ndenge abongisaka banzela. Chance par numéro. Mama, nazopesa conseil yo, omoni konégligeaka moto na vie te. Qui que vous soyez, ata okomi nani, fanda nye. Nabetelaki bino masolo awa, namona bapatron na bomengo, me bandima te bato basukola bango na morgue. Bapapa moko ya mikolo bagamila milai, mpe azotuna, azoloba lokola mwana moke: basukolaka biso lokola nde tobandi visika. Sikoyo bilamba tokolatisa ye wapi? Me moto yango soki alali, nkombo monene asala makambo. Soki otali bafilm ya baarchive, okondima te kolala wana. Otali bandako atika, soki alamuki awa, bayebotie awa mpona nini? Mais po oyemaki moto aza pamba. Pamba. Tout est vanité. Vanité de vanité. Soki nangi naresoni kaka lofundu, nazongi kaka na makambo wana, zéro. Zéro. Honore moto. Voilà. Nyonso eza passager. Toza bato. Mama, ndako, mutuka ezalaka libanda ya motu. Soki ezalaki okufi, bakundi oyo na chambre oyo osomba, nde nanga aza na souci nasomba ndako, nazalaka na souci ya kosomba ndako. Nkoma koki esukisi nga na kofutela, tika nafutela. Soki nazwi, nakosomba. Naza na concurrence na motu te, naweleli na nani? Na kamwe. Mama, et puis nakamaka babolango nde banunaka koleka bapatron. Ya solo, babola banuna. Monde entier, bato banuna mingi babola. Ya solo. Bakembaka na mpasi, me babumelaka. Bapatron balongaka katikati. Mpo nde eza. Ba 70 quelque, AVC, crise. So patron ngo awumeli, akokende bopital ebele, akomosomba kobanda 70 tati 80 ans na kisi. Mpe étranger akei. Moke moke, 2 ans, bachange. Phénomène wana mpasa. Bazongisa ye kibeka mai, baluka mwana moke, bachange ye makila. Yo papa mokolo ozosala échange na mwana bebe, abandi visika, tikaki mambanga, aluka vie. Bazongisa nini? Makila babebe. Kibeka nini? Kasi te, bapatron te, komo opile na vie na ba 70 ans, 80, okomi kosomba vie ya ndako, 10 ans moko etikali ya suki, okomi kosomba yango na kisi. Koma bapapa babola, ata alie mabe, awumelaka na kiti ya kibokoko. Awumeli. Awumelaka, kombaka kaka lupangu na ye. Lupangu na ye soin. Mapango etonda banzete, ekweyaka na bamakasa. Papa wana asala bambandi, baci bambandi, tellement awumeli mingi, akoma koboma bangungi na kombo. Aza kutu kiti moko asala lokola ya kolala. Papa yango, soki otali ye, monduka kokufa alobi, mais soki alaki kaka doyen, abelaka te, amelaka kisi te. Soki ameli kaka kafe na bololoma na ntongo, ye wana mobimba. Ntango bana quartier basangana, baba ye ndoki ye yeyo, koma aliaka mabe na ndako ya kikuku, mau aumeli bino Gombe ma campagne, pembeni na fleuve, otalaki ngandi bos information na 17 heures akangami. Ah, mbongo bolobaka biso toluka ya bino, ezokisala bino nini? Esa ilo tika maladi, kofuta ngo kaka na nini? Tolobaka poleli yango, moni na memanga mbangu te. Eh, mama, na concurrence nana. Na kamwe. Oh. Nese madame, so omoni nga clair te, change mobali. Mama yanga nini? Yesu, mobali nini? So ozomona nga clair te, na pesi otongatonga nga nsima nzela, ke kende, nazala lese, mama. Te, achange te, mesaka bongo. Naboye libala, opesi ye mbongo, bali wando opesa sango lupango na ondro postule. Madudu, tala, banda nalaki pondu jeudi, nazochauffe su lelo. Bango nde balingaki yo. So nafutelaka kuna, tongo beta sango na nani? Loba naka moto mosusu na butuke, papa, tosala réunion. Naopana ka réunion ya nini? Otenga moi libala, omoni te, namoni ekoki ngako naloba chance oyede nga na mikolo mpe ya crise, bona mpe bambongo ya wenze 15 000, nga moko kolo nzoto, nabomaka nzoto, me yosi bosisaka nga mbongo na bana luko bino pema mien, simba nzela ke kende, tikanga mona zongela malewa. Bongo mpe kitoko te, pasteur. Kitoko te, me ye moko provoke yango. Eza période. Mama, nana buyi, Kongo ezokende na danger. Na kamwe. Otala bilonge, bato nyonso bautaka misala te, nana asekaka lisusu. Moto auti mosala, ozonga ndelo, tobunda na mundele, elongi ya susi ya kanda, nazoloba na yo. Ekota, pasteur. Mama, oyo mboka. Mboka te. Naza biso polele, kapene se ndeko moko boye, soki olingi oréussir na vie, koma attaquant. Oyo na quartier nazalaka na valeur te, ngai olingi ozwa valeur ya ofele, yokanga quartier nyonso, kofanda, sala tu bayeba kokoma koteka. Luka mesa, tya libanda, kende luka bambila te ya kobebabeba, eza ata wi mipiku, bimisa tanda na mesa. Quartier mobimba bayebaki wana mbila na yo, ata oteki te, kende odefa sike na lipa nani akopimela yo? Soki ateki akofuta yo, osalaka rien, bamona kotongo ti poko oleki bozongi boye, nani akodefisa yo? Donc neseki ozofinga kaka mfutema pamba, mfutema akanga yo te, lokola osalaka rien, bamona ko yango bapimeli yo. Soki ozalaki na kopo, oluka bamona ndenge obimaka. Mama, nazobano clair, sala mosala ete ya moke baseka, mais soki oza na sanfa na suka, kangama. Nzambe nde achangeaka badonnées. Toliesaka nzoto, me kokola eza mikumba ya Nzambe. Keye na losambo na bato bapriaka, soki osengi moto akopesa aza te, abimisi verset oyo to prier. Kotonda nini? Etonda moto nini atonda na prière? Na ye na nzala mpe yango mbongo nakota malewa oyo te, tiana tiango maboko, Nzambe asala. Mpona aloba oyoki ye. Mama, nalobaka clair, 2024 oyo tozokende, zala à l'aise, kocompliquer oyo te, kosekama bato epe to libaku te. Nga te, nasenganga batianga kotya, nasenga Congolais te, Nzambe nde atianga famille na biso apiako, nasenga yango te. Soki koyeba nde nafonaki famille mosusu, nga nakondima nabotama na livulu? Nasenga livulu te, nakwya na livulu kaka pa pamba. Nga mona silika quartier nakola boni, quartier ebindaka, mais mama, nazomikamwa, natala tata mwasi mokomisi na bi oza mabe, ifale mpo botanga. Mama, asilikela esa naloba. Ya solo wana. Mama, okepa tata mwasi bozokuta mikungu na 17, na nadongoli te mikungu. Mama, osati mpe boye oroza ata fufu apuisele basi banikisa oyo bikede eza awa, kura mpe kote mashini eza te. Ah! Nga mona tali famille nga abi Seigneur, famille nini na ya lokwa mangba nje. Soki ezalaki Nzambe apona. Mama, même envoûtement ezalaka na envoûtement mpe ezalaka na limite yana bafamille mosusu eleki envoûtement. Mama, nazopesa conseil, oyebike nakola na mapa na mafuta mbila trop. Bamapa ezalaki elala, osombi oye nango, sikoyo omoni eloko otia eza te, mateke eza te, oluki mafuta mbila na milangi. So mafuta mbila yango kolingi ekoma su pepele te, soki ochauffe komi pepele, esili gu, eza na mwa kilo lokwa mwamba, opoti sikoyo na lipa, ozoningisaka boye, ntango ozolia mafuta ezokita lokwa saucisse, soki osisi boye lokwa otondi, ntango komela mai bosantike libumu efandi wana. Ta batuni yo nini, fo oyeba nyonso makambo nazoloba yango. Nakuta mama, nazoloba makambo ya mike yango, nzela vie, nalela te, naganga te, nalobakaka eza famille na ya nga moko, na créer lipa na nga wapi. Soki obeti lisolo ya famille libanda, opesi famille so soni ete soki ozocomprendre, etikala nga na motema, mais nga sikoyo nabeta challenge ya vie. Ntina azokende na vie, nakokende na tembe te. Okende na tembe, okoti cercueil no noki kende lesolesi kote kosimba esi esimbi, mais elonga nde kigoigoi challenge. Mama, nazalaka noir sur blanc, nazoteya bino sagesse. Kende église, kumisa Nzambe mpo akomisi yo ntongo. Makambo alipa ntongo ti poko etali Nzambe te, yo bunda po likambo ke Nzambe atiki ngai, Nzambe atiki ngai, obine batika. Kende mama, emamona bato basundola mama ene moto mosusu na pite so babi akufi, fami pene bapemi na place balela. Ya solo. Mama, bataleli eti abendi mbongo, atekisi bango bakiti ya salon, akufaka te. Et puis moto yango na hôpital azokufa te, mada adama tozoteka bakiti na TV mpo bika mozosengaka biloko ya commande lokola moto afeti balamba nini, asenga mpe biloko ya 7 pomme de terre. Na ngombe. Na ngombe. Osela boka mwa supu. Botia nde aubergine ebele, biloko ya lokumu ozosenga na hôpital. So batele baningisi mitu na ndako, tolami matembele sa mosuni mia na hôpital asengi aubergine, lupango mpe ya ye te. Mama, bato bazali oyo famille batali ti bakomi osambela Nzambe akufa. Nalobela yo mama, o makambo soki kaka akei ye, omona sikoyo na ere ya kobimisa baolelo mingi su te. So baopangisa, soki akopangisa, so batalani, alingaka te exception na banini oyo baoloba ebembe elali ya bango na moto, ebembe okati baolela nzoka bazotonga ebembe, so bapepuli na elongi ti batani nano. Mafilo chance akei te, ngai namoi na ngai nateka nani na ngai, tika Nzambe asali. Esengeli kaka toteka débit par nasumbela bana. Mobali na ngai alingaka tomboka mpe komaki na projet totekaka mpo maladi oyo tomona esu claire te. So bamoni bato bakoseni pembeni, bakosi kolela. Osali biso mpo nini? Nzoka na motema to mpe topema. Mama, bibembe yango ezali na kisasi oyo. Yango omona ata mvula ebeti, toketika ye alala te. Bozokende kuna ebeme na mvula, ndele bozokima likambo ya nyongo. Akende mpo mama nazoyemela polele, yokanga oyo na bano bavérité ya Congo. Eza na bafamille mosusu baya kotikela bino bana, bandeko ndimi na soni, mozo bake charge ebebi. Soki oponi biso, tondima makambo na soni. Mama, okosala nde nini? Mpe moto azobeta yo lisolo sula mingi, ezaka mibali batielaka sikoyo bandeko na bango mitambu ya basi, mitambu. Ntango atali yo trois fois, bomi nzoto mpona koliesa ye, amoneli yo mwa likambo ke esimbelanga mwa mwana. Or abotoli mwana mpo mwasi, mpo mwasi amonaki kuna atika mwana balesaka ye te, mais chaque fois bakake na bar ala alangwaka. So mwana mwasi, ntango atali te sango no na bar, nayoka mokindilanga mwana, zwa mwana na yo. Ntango akozwa mwana, azangi eloko akosala, ye kotikele nde ndeko. Or ndeko wana ya mwasi aza na libala, omoni mame ano na bana misato, tali no matama bana na ye, azobundabunda esimba, oyo kotikele mwana na yo mboyo ntimba nzuzi. Mwana yango mpe bayaka na ye boye, atalaka place aye te, akipaka teke nazonga, akomisaka esika amoni affection lokola puka, azoluka ndako ayiba. Mama, nayebaka te. Bana yango mpe balukaka, mama, nazoyoba na yo, mwana bongo mpona ata na chance ya kotanga, osantika kozwa pa te, makambo ya classe ayebaka te, bayebaka nde babombaka baetekateli ekateli ezaka na tuni. Bana mo mpe ndako ekoma bilo ekoma. Basakanaka na baninga bana, so ozobeta bango masolo ya kolamba, baninga te age moko bazokamwa. Epa mama abice na ngingi, soki abima otiaka jeudi, toyaka nango ti mercredi, bana biso baokamwa. Boleki na bonani, oyi bonani na février, mwana 6 azodécouvrir makambo akala lokwa Livingstone wana. Mama, naolobela yo bana wana oyo ayepa bato misusu, bazolakisa bato misusu nde baliaka, bayaka boye te. Ototitia mocuni mbangu bandani pupu na cupu. Mama, mboko eti tokosala assassinat. Mama, 2024, mama nanga boya charge. Oza na ndeko moko azopesa charge vani mpa na ndeko ekoki. 2024 ekomi lokola toomata ngomba, montagne. Soki oza na charge ebele, okokweya. Mama, nasi na libere bakole ebele na makanisi na boye nango nakota 2024 te, pepele kobambelanga engagement te. Moto azwi nano aza te, tozopotana potana, mama. Toza mpena na tika mama, ekomaka soki fête ekozala na 2 semaines, baya kotikela mwana, akosi nake na voyage, po ntango fête oyosombela mwana bilamba bonane nyonso. Bana mpe so bakoli, bakondimo te. Papa na ye akotikela mwana, ata mokolo moko abeta tour asi miso $10 te, akaka kotala mwana. Soki ekuti kotala mwana, profite otile su fufu. Mais beau-frère azobomba bino na ye, azwaka mbongo abibamba lokola alika organisation, abimi mutu malamu. Ndeko na yo wana asaka batapage keye na bar, apesaka mbongo babwake na micro. Soki bodiscute, atyolaka makambo na bino. Ese bino mpe bwana na mbongo nabetaki tilpa na bino, bwana nini na bosimbeli ye mwana. Bato wana baza tala. 2024, change nzela, kima bato ya modèle oyo, luka bato misato ya bien oyo ezala na bango, bakofungola vie ekende. Mama, soki olandi baaventurier, otourne aro, tokokoma ntina 2030, tozokamwa situki ekomi trop tard. Bana echangeaka te. Echangeaka te. Etika ebele pauvre. Bapapa ebele tokuta bango na pauvreté, bazwaka chance ya kozwa, balingaka bisengo na vivre, batikela balocataire, batiki bana libanda. Bapapa balulaki ekonzo, ata baza na commune nini, batikela bana te terrain. Nde soki otali, ah, papa namonaki lokola atanga te, masomba ndako wapi? Mayele ya sagesse. Un jour nakozala na mwasi na bana, bana nga lobi siko kuna, ata naza te, bamona nga papa. Otali biographie ya papa, ozotuna na pembeni, papa azalaka boye koma na kiboye, asombi ndako. Mais bato lelo bakomi badirecteur mpo basomba ndako pasi bisengo, bafongoli yango ntina sa bar. Kala toyebaki ya kokɔta na baveni, kala toyebaki avo olangwa foke na quartier Matonge, avo olangwa foke na commune tel côté, bara Malongo ezorégner o vata vata. Oyi makambo naloba chez ya tete o na Bandali na mate. Oyi makambo naloba wana o na Lemba ezalaki na mate, na chez ya tete ezalaki na kwai Kelembana na Kasai, côté ya Snel na Victoire. Kala moko ezalaki na succès. Vatavata nde ezalaki na kota rond-point Gambela, mama, succès na succès. Kota bari moko Zénith. Na bane kaka toloba, mama, tozalaki wana tolangwalangwa. So na kati makani mpe nanga kanda nde nakembaki na vite selon mwa bakopo ezomwana mbongo ezobima, tozowela baro kanti mokili ekeke malamu. Siko ebele batikala boye, bakenda na viva me babaro to ekufa kufa, sango na bango mpe ebunga. Kuta na ye na nzela, soki oteye na lipape ekomi molelo kwa Charle, ozotuna kako arenyaka ye yeyo, trop tard. Oyo babimaka zoba na lere wana mpo na ekonzo bango batikeli bana te terrain mpo monaki mayela moto eza vie. Mana aloba no polele, soki oyoki nga vraiment merci. Toya balemba na basarakao, tomela, toya bacrayon d'or. Nazoloba na yo, tokenda Matete na bajatoba. Nazofungola yo bekale ezali na boko tanga ebele mpe mpo komona kwa mosu akoya koyebanga pa pamba e client na ngai yeyo ngai te na change, nazopesa baschema. Ekota pasta. Po mokili te, vie soki okomi kosepela, seke stock ekoti. Soki stock eza te, kosepela na vie te. Mama, nazopesa exemple awa. Tala bato babetaka bale, soki bazopile, balekisaka lere mpo match esili basi baganye. Oyo asa meki kobonga nde akenda kolekisa lere na badistraction ya bar mpo na si nakoti mbongo na kokwea te. Nakendaka na bar, nasepela mpo na bamiati ndenge natokaki na mosala, nazwaki, nazongisa remboursement. Yo piaker neti nga, outi na vie ya pasi, mela moko na boye te. So ezalaka baposa to mibale, me tala nano budget avana mela, natiki nini, nazoba no clair. Siko yo ozokende kozwa fond nyonso, okoti na ambiance, oyebi lobi te. Nayebisa bino mpe nazongela, basi baza na 95% kozwa vie ofele na bomengo. Mobali oyo amoneli mpasi te. Mobali mpo bima na 100 franc, fo toka na moi po akoyokanga. Mama, nazoloba no polele, mama, oza na ndenge oza wana, oza na mobali to etalinga te. Mama, mokomi bekingi nyonso ekomi ya yo. Ndenge naza boye, nakozwa ya nani? Soki mwasi mwana mingi kozwa ye na suka, benga Mario. Mama, lobaka kaka na kipanga na ngai te, nazalaka mafu mafu oyo ekoya eya lupanga babokilo nakomokoma no ndenge ngam nasombaki. Bokata nzete oyo. Bobima kuna, bobouge koto te. Ya solo. Porte ebebi mingi ya nzongo, nakuti ngo na katikati na bando beta masolo nde namonaki ntango bacaka beau-frère ye adeklara biloko na sene, biloko napesi mbongo te, tokanda kofanda chez bino mpo napiaka, nakomokomande nyonso. Mais yo oza yaya famille, nga mobali no fo nakomande bino nyonso elo. Mobali aya aza yaya. Alo, mobali aya aza kutu ya liboso. Challenge, mama oyo mutu nazopesa babriefing. Ekota pasta. Oyo eza mboka, so kutu kandeleki na kobima 5 heures, nanyolokaka lokola soso alingi alinga. Ata bafingi. Mama na ofingi mafu. Ata balobi. Natalaka. Kimayo. Mama, talaka, batielanga mai ya ki avant nde na kosomba mapa. Ok, lobi. Toka na ozela badefa ya biso tunga na kati. Bokotisanga kaka na compte moko na onginda, na futi banyongo nyonso. Challenge. Ekota. Mama, nazopesa babriefing. Ekoti pasta. Konga soki nazwi mwa mbongo nde nayaka na mwa mokolo nange, napesa mbongo na ndeko baleki ya basi nyonso bayeba napiaka madame na kobata matako otrie. Nayaka mpenza boye, nga mwana mpi nayoka na lero nani bolambi te. Ntango nakotaka beku, nani azali awa te? Bofe nani aza boke na wenze nanu te, bobakisa 7000. Nabakisi 7000 mpo basantiki acontribuaka. Et puis na 7000 ana kotala oyo bokotyela nga. Mama, maseki bozongisa nde challenge ya te fe oyo toolobaka mpo toloba vie eza tia kimia na vie. Kozala na souci ya mokili te, ezala na souci ya makambo na yo na ya bato omonaka fo esimba mpo bazwa kimia. Mama, nazopesa conseil. Kolo mokili aya alakisa biso exemple. Alobaka papa, baoyo opesi nga bango, moto akobotola aza te. Atangaki ebele te. Alobaki oyo opesi nga bango. Mais ye moko kolo mokili nde asalaki bato nyonso. Mais ntango ayaki na mokili, aponi ndambo. Yo mpe ndenge oye na famille, okolinga famille nyonso, mokosunga nyonso te. Yoka makambo na oloba. Oyoki ngo? Oyoki, mama? Je te dis avec sincérité, pesaka yo nanu valeur koleka nyonso ekoya nsima na yo. Yo moko soki esimbi te, kozala na basentiment te ke esimbi te osunga bato ebele. Okobima zoba na bango ntango tala na bango wanga na yo. Lingaka yo na numero 1, esimbela yo, nsima osunga bato. Soki oyoki nga, conseil monene na vie. Merci beaucoup, fidèle internaute. Wana boti kolanda bongo invité na biso ya mokolo ya lelo e tozokende suka émission na biso ya mokolo ya lelo. Pasteur, mot de la fin. Mot de la fin eza kaka oyo nalobi, boyoki 2024 yango tokoti. Toa na lere odécharge bakoli. Soki osakani, kokufa na AVC. Kolata ngamba bato ebele te mpo boya famille. Lata ngambo ya yo nanu, kotala vie ezokende nga wapi. Apo otalaka banano bazalaka na souci ya kobongama, ezosimba te. Soki omeki ozala na 100 franc, apesaka mingi, baomoni ke bazalaka bacourage. Po courage, soki ozopesa ye, akendaka na nyongo, mokolo kosimba ata yo te na bana akosunga. Goige mosani akoya kopie bongo, akenda alangwa, soki mpe akweya, wanganaka moto apesaki ye mbongo. Goigoy andima moto akabela ye te. Tanki naza bano polele. Ezokota. Yango moi na vie, kozala boboto eleka te. Balobaka trop beau, trop couillon. Ngai sikoyo nakota kozala couillon à part na place ya bon, naza vrai couillon. Pasteur, tikosekisa. Mama, nazolobela polele, soki oyoki nga bien. Oza nani? Yokanga. Pourquoi banyama bazalaka na boboto mais ezalaka na limite? Comment nyama lokola ya zamba, même mwana na ye propre, soki asali ke moko makasi, akoswe mpe makasi, mais moto mosusu soki alingi esimbele mwana, asiliki. Mais ye moko mpona comment banyama batanga te, mabi kopesa bana éducation koleka biso bato? Nayebi te so nalobi nini. Mama. Elobani, pasteur. Elobi ebele. Nyama yebi ke kokola ya mwana na kozala na ye te, akokoma kodépendre vie na ye ye moko. Nalingi te progéniture na nga neti nkombo na nde tobaka Mboyo Ntimba Nzuzi John, oyo ekotikala na mwana ata naza te, esambwa. Il faut mpo okende, nkombo wana econtinue tika libela, mpo makila nanga eza pa Pa na na yo. Ye. Yango moni banyama asalaka to alakisa bana nde bakangaka mboloko, mpo soki aza te, baréussir. Comment banyama batanga te, bazala na souci ya kolakisa bana avenir? Oyo mwana moko te ya nyama kola azongisela mama remboursement. Aza te. Toka makambo na oloba. Ekota. Biso kutu toza na chance, soki ozwi, okopesa mama, papa mwa ndambo. Mais comment na kokola tozalaka na boboto moko moko, ozosala maseki lokola bebe? Papa azolakisa makambo ya vie, ekende mpo kosimba mpo na yo, ozomona yango pete. Mama apesi yo conseil, okende na pembeni, opwati mpa baninga, ofundi mama wabota yo. Or mama ayebiki avenir na yango eza mpa na yo. Orotosa mama mingi, otosi bacamarade. Mama moto abokola yo, mama ntango okende makambo na bacamarade ebebi, mama amemi ngambo lokola mama zoba. Makambo eza lelo na kumbu. Tala bibembe na internet, ba WhatsApp, ka bajeune. Makasi. On dirait bazangi tola baparent, baboyaki tola baparent, bapesi bacamarade valeur, botikali tikali na nzela. Lelo. Bamama kala batanga te, bapesi vie na bango valeur ti lelo baza. Tala mama mokongo atanga te, mama moluba atanga te, mpona mabala bango eza ba 1980. Tala bango ti lelo baza, moto akufi aza te, bazonuna na piaka, me banuni. Mais biso, toye na makambo ya génération. Modernisation, telefone, tshombo, kotanga français, mais tokoti mabele no noki. Te, bali kotanga wana nde tekoti so mabele. Oui. Na ndenge lisusu. Mama oyo atanga mingi akoma komona Nzambe lokola sa mokili na erreur. Eh. Mana nazomona polele, soki oyoki nga. Ya solo wana, pasteur. Ke bana pasteur atanga mingi, azwaka na berere ebele na mateya na ye. Na prédication. Yango moni Nzambe azwaka mingi babrite. Bolole moko balokoti ye. Tala Bible, Samson atangaki wapi? Ebela makasi alata na nzoto, kanti azalaka na bapake. Samson azalaka nzoto mike, soki otala okofinga moku moko, pays mobimba ekwei. Soki otali David, atangaki te. Atangaki te. Moto abokolaki banyama, mais force azwaki akóma ti bokonzi, akamba esimba Nzambe. Joseph mpe atangaki. Joseph atangaki wapi? Makambo alobaki apesa solution na Egypte ti lelo. Salomo atangaki wapi? Ekoni Salomo atangaki mpo azwa mayele. Mayele, Nzambe oh. alingaka papa litilo pu pan. Noa atanga wapi? Apesa solution makambo akosa banyama ti lelo, banyama na biso toza ti lelo. Po oyeba makambo ya Nzambe, napekisi classe te. Soki otangi mingi, okomona makambo ya Nzambe lokola kale, okotisa médecine na makambo ya Nzambe. Or makambo so ya Nzambe akokata mwasi bamiome mazwi mapasa. Soki oza pasteur, osambela, obana ekomi impossible, otie Nzambe ebitu, makambo ebebi. Yango aponaka bavoyou oyo atelemisaki moi, atanga te, mpo moi alobaki oyo moi telemaki, guerre ekosila. Or moi etelemaka te, la terre tourne autour du, hein? Nini? Mais ntango ye alobaki na ndenge akipata mpe makambo esimbami. Yango Nzambe alingaka bato bayebi te. Soki olingi oyo esili na Nzambe, ekoma lokola mwana, laka ye kaka bongo abina. Ata ozwi lutu sans rythme, ozobeta bete ye lokola oyoki kaka rythme, akobi bakotuna, aloba te kozobeta mabe, nabongisa kobina. Yoka ozobeta, azobina bika na suka bongo. Tolinga Nzambe boye. Oyo ayoki ayo. Ayoki. Nzambe apambola. Merci beaucoup, fidèle chez internaute. Wana bauti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo, oyo abengamaki na nkombo ya pasteur John Liteya Pete. Nayebisaka bino na ye nde tozwaka baconseil, tozwaka batoli, tozwaka mateya. Donc boyoki. Conseil oyo opesa biso na émission biso ya mokolo ya lelo, mpo boyoki mateya oyo ateyi biso na émission na biso ya mokolo ya lelo. Nayebisaka bino, s'abonner massivement, bokozala déçus te. Toujours na KTG Culture Africa, nayebisaka bino ke chaîne oyo eyelaka bino bainfo réel. Toujours na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra, Tokundola Bosolo, oyo ngai simple présentatrice na bino nazalaka toujours na esengo ya koprésente yango mpo na bino. Napesi merci na oyo azalaki na derrière caméra, oyo ngai alobaka le seul caméraman oyo afilmaka film ya Jésus Lutete, sénateur, le beau gosse. Nesino bos'abonner, s'abonner, s'abonner massivement. Bye et à la prochaine.